Mbote na ba Congolais nyonso ba oyo ba zwili bakuya kolanda biso na émission oyo esengo etondi biso lisuko za liboso na bino na nzela na to solola politique ya mboka Congo ngai ya bino trésor king bukele kolo Congo bobenganga na monoko ya mboka na ngai bomengo mokonzi mukwa Congo ndeboye na ye lisu liboso na bino po tobeta masolo nini lelo tokobeta oyo etali masolo ya seni oyo proposition ya oyo cardinal Ambongo oyo asengi bakende kosala ba dépôt ya candidature menanzela ya Assemblée nationale. Cardinal Ambongo oyo lobi balobaki ete bakotambola nzela moko na kulutu Martin Fayulu. Est-ce que likanisi wana eza likanisi ya kulutu Martin Fayulu ya kosala ba réforme ya ba institution to te? Toko beta lisusu masolo nini ya nani oyo ako landela seni parce que koto bandeko déjà ba parlementaire debout ya ngambo ya IDPS toko yoka bako boka déjà miso na bato na bango mais koto yope bato na bato bako boka miso na bato na bango mais toko tuna moto nini oyo vraiment aza compétence homme de confiance o to ebiete ako respecter choix ya ba congolais. Est-ce que o bandeko ya IDPS bako ça c'est pour le respect des choix des congolais ou c'est pour le respect ya choix nabango tokobeta moi moke masolo mingi mingi me yambo yako bande mission autopesi grande nos condoléances na grande famille ya résistance congolaise et perdre moko ya icône ya résistance moko ya grand ya résistance ezali kulutu papa Honoré Ngwanda oyo molimo na ye tokoloba te ke pe mana kimia po ko pe mana kimia te aussi longtemps Congo eza libéré te molimo na ye ezala na ba résistant nyoso na kati ya combat mais il avait déjà fait son travail, il a écrit, il a sensibilisé, il a fait le vidéo. Ça reste aux Congolais de prouver qu'ils sont maintenant matures, responsables de combattre pour le beau et cher pays le Congo. Moi Trésor King Bukele je dis déjà plutôt un grand merci à l'équipe, grande équipe technique de Vision News qui m'était compagnie. Je dis un grand merci à Edgar Mokondi, le coordonnateur de cette chaîne YouTube, le patron de cette chaîne YouTube Vision News. Et je dis un grand merci à toi Tishik Mukelenge qui est derrière la caméra. Et si nous sommes des mèches, Tichik, tu peux déjà ouvrir le champ pour que je puisse dire bonjour à mes invités. Il s'agit de Hervé Matata, leader à Tchango comme je l'appelle. Mbote Hervé Matata. Mbote Monamboka King. Mbote Mingi vraiment donc. Les combats. Combat ils allaient malamu combat de tigre et aussi combat vraiment ils ont nanu to libérer Congo te nanu vraiment to bengani ba Rwanda te na bo poster nyonso. C'est que combat ils allaient kaka mais tous allaient malamu na combat tous mirika ba stratégie. Pour mettre en place Bangono Solibanda. Mbote Ndeko Fou de Fayulu. Vous voulez que c'est ma Fou de Fayulu, il n'y a pas un autre nom? Mbote Ndeko King, Nana Kobeta, c'était Mbote na Pesho, Mbote na Sepelo Lengi Kutuna Monio, et Fou de Fayulu Nde, Oyo Komona Fou de Fayulu, moto à terrain. Moto à Bundake Tumba, Nandeko Chilombo, Nandeko Barwande, Bakagame, Nyos Fou de Fayulu. Mais apparemment, celui que je salue, les fous de Fayulu, au Batoubayebi, c'est une école fou de Fayulu, c'est une école, il y a plusieurs fous de Fayulu, tous en Dengenine. Bon, dès que Outako Batoubayeba qui fou de Fayulu, mon sousou, quand c'est fou de Fayulu, au Fayulu, la tika qui n'a pas à Pochinaye, fou de Fayulu. On a ma polémique à Bino. Hervé Matata, to beta moi moke ma solo ya matali élection. Le l'autre comme on a été ba résistant au bazali na ngambo ya politique to ba résistant au bazali na kulutu Martin Fayulu lokola misu na bino komi trop braqué na élection ya 2023 que na révolution to soulèvement populaire que to libération ya Congo olobini. Oui, moi namboka omoni révolution ezali loko oyo et la karaté ce que goya lelo to lobi kuna et la karaté et la rappelle leader moroté na kati ya révolution za mon pépé ezali loko moko ya brisque soudain donc batwa kamwe et ça les changement brutal makambo changer alors nanzela kaka ya résistance ya révolution wana to kotambola na bateau poto mema moto to la makanisi ya mabe ya moto donc avant tout ça la surtout faut ba o yaza en face na yo et le colline ya mabe ya bondoki o yazo cha pour être empêcher yo au développer pour être empêcher yo au progresser
et te comprendre que tu solo na moto na nzela ya biki pe tu solo na moto na nzela ya terrain. Na terrain tu as deux pieds sur terre, na nzela ya biki pe tu as deux pieds sur terre. Tango kulutu Martin Fayulu akoloba na collège Boboto yebisi bato ke makambo to ko sala oyo makambo na ko proposer soki boboyi yango na ko bimisa peuple na balabala. C'est toujours pour nous koya na mais ezamba liboso to lobelo kwana to rappeler ba meeting ba point presse belé ou aloba soki boboyi na ko bimisa peuple na balabala soki boboyi na ko bimisa peuple na balabala pona nika soki likambo na likambo zaka ne bandi la pe na suka na ngo moni moto tango wa bandi ko sala makambo azozela moment opportun parce que soki to bandaki révolution na fin ya mandat bato na ko déclarer ote bowelisi ote mandat na ezali ou encore attaque moyibi mais ezali boy mais to ko préparer loko malembe te mokolo oyo si lo mabotika la citoyen lokola citoyen nyonso et que soki akokisi bosenga ya peuple te et ko simate na makambo etali élection ndo balanga ndeko na ngai oui to pesi biso ba légaliste to pesi message malamu pour na élection to lingi élection moni élection yango ezali seul moyen oyo ko corriger moyibi oyo ki moyibi oyo nyoko li peuple congolais qui moyibi oyo pesi biso pasi otozo mona lelo boye élection kaka ndem to corriger mais c'est il le moyebi très bien que ayibaki bokonzi et le congolais ba congolais bazwaki mokonzi bango balingaki te ezali ka nzela élection de bobo ekobongisa makambo wana alors na makambo etali élection tokokendango bongulu te tokokendango bontaba te na makambo etali élection nous avons proposé parce que l'intelligence et la sagesse nous appartient to proposer ne longo ya longo na aigle ou azokamba biso ou azali ou azoki bokonzi avec 62% boyebi très bien a proposé makambo etali élection alors très bien avant to ken élection il faut to corriger les erreurs du passé oyo esalaka ke banda tozwa lipanda ke congolais azwa mokonzi oyo aponaka te donc crise ya légitimité oyo frappaka RDC mikolo nyonso te na mo ya lelo 2021 alors tokokende lisu bongo te parce que on aura dû faire la même chose tokosalaka eloko moko na yango tobongisa bisika esimbaka te ke bato balela te bato bazwa pena mokonzi oyo esengeli oyo bavote yango wana mpe nzambe akotia loboko mpo tokende liboso nde mwana mboka proposaki plan sortie ya crise asuki na plan sortie ya crise te mpo bato ebele balaki plan sortie ya crise esili elongo ezali eloko mo ezali chaîne ya baproposition abandi na baproposition moko na moko nde asali proposition ya réforme ya seni na kati ya proposition ya réforme ya seni alobi telema malamu politiki na kati ya seni te toboyi bapoliticien na kati ya seni po seni ya kala ezalaki na 13 membres bayanda kokamba seni ya kala bango nyonso bapoliticien bakotiela bino mokonzi moko akowa président bakosi bino kia uti na kati ya ngambo ya société civile oyo azali société civile politisée mais lelo mwana mboka moni malamu ke alobi te bandeko tolongola nano bapolitike po eza makambo intérêt ata ngai soki batienga na seni na kosala bolamu kaka mpona président eli Martin Fayulu donc tolongola sentiment totia baindépendant bato oyo bakobimisa bokonzi. Pensez-vous qu'aujourd'hui, la République démocratique du Congo, ils ont un bateau tout bien indépendant, non, parce que pour être indépendant, il faut que linga mboka na yo. Muto kolobake ngana linga ka mboka, ngana linga ka Fayulu te, na linga ka Félix Tshisekedi te, na linga ka mboka. Est-ce que bateau wana bazali ata 5? Na yango ndeko na yebiso clairement, tata mokambi ya ekolo Martin Fayulu madidi. Oyo agalaki élection kati na mboko yo yango a joué na prudence wana sagesse oyo za nango à mettre en place proposition oyo ya 8 personnes composées de 8 personnes, c'est-à-dire à lobby d'abord nini à lobby présidium rotatif, c'est-à-dire bo pone na biso bino ba confession religieuse bino batata bakambi ya ecclesia bino ba oyo bokambaka biso bote ya kabiso bola mutotika mabe bokamata na kati na bino bopona bazali 8 ba confession religieuse et salami bongo ba poni bango te ezalaka bongo na kati ya Congo tozana ba musulmans tozana ba protestants tozana ba boyebi ndenge bazali wana batandami inutile ya ça j'ai fait l'économie ya kotanga bango surtout. Alors il est maintenant important bino ba sango bino ba tata pasteur bino ba boye
bino ba oyo boloba ke ba politicien bazo bomamboka ba politicien mutu asali boye boye ba politicien baza mabe lelo boye bokamata change na bino ya ecclesia église au milieu du village bokosala présidium rotatif c'est-à-dire protestant bandi 3 mois atikeli catholique 3 mois atikeli catholique asilisi atikeli musulman 3 mois pona kolongola ki tout puissant ya bokonzi ya seni omona tango ya kala ezalaki nini nanga kozala wana ye moto azokamba na misolo ye moto azokamba na nyonso na kati ya seni donc le tout puissant et que nanga wana tango batiliser basombi ye batie wana akosala kaka volonté na yango tolingi totia ba garde fou proposition wana ezaka na synthèse de rôle bezanini ezali ko dépolitiser seni deuxièmement ko contrôler seni troisièmement ezali eloko esengi ko faire fonctionner seni donc fonctionnement ya seni fonctionnalité ya seni donc importance ya proposition ya loi wana yango wana. Merci Hervé Matata to yekoto ya Foude Fayulu motuna vraiment oyo ba congolais belé ba koki komituna ezali été 3 mois mosusu président mosusu à côté 3 mois président mosusu à côté est-ce qu'il y a un espace ya 3 mois moto akokoka ko zala moto wa ko organiser l'élection na ndenga malamu toté mais wana to kangi parenthèse na ngoto ko fungula mwana mboka Foude Fayulu soki lelo yo otali okomona ete combat terrain s'il y a comme combat ma proposition c'était place la binezate parce que quand le président Fayulu fait que proposer yo le biso tolingi bino bato bobunda na terrain place à terrain comme ka place à Twitter. Merci ndeko King tango ko tunanga motuna na ko yoka yiki pe ko sala ngai mwa ndambo bien et sengeni na yebisa yo boye elingi koloba te ke combat esili totikali na ba proposition te kombe ali tango komona biso bilongi to telemi na kati ya plateau na ekolakisa déjà teni ya bitumba déjà to kobima na balabala to bunda yango moni tata mokonzi ekolo Martin Fayulu madidi aigle na ko benga tata na aigle ali mayela tondi mayele belé habité batu oyo bayibi bokonzi ya peuple bato oyo ba confisquer bozwi ya mboka ya Congo ba se caparer ba kei ko salela yango oyo to ko benga liyoto alobité lokola na lingi mboka mboka avancé lokola nga na li mwana ya Congo na ligne ya mulende te esengeli na proposer eloko oyo ekotonga mboka ekomema mboka liboso on dit mete ba proposition wana ekoza considérer ndeko te kena koyebisa opena koloba na yo boye tata mokonzi ekolo a proposer atalisi na bayiba kongomani atalisi na mokili mobimba elobi ndiyo biso ba kongomani tolobi ndiyo tokotala soki ensemble to pouvoir en place oyo ezalaki na boyiba ya bakonzi ya biso peuple baboyi ndeko kinge tokobima na nzela toko utiliser article 64 ya constitution parce que kombe ali tokobunda bitumbu tozaka na soki ngaka soki vraiment te ndeko to monaki président élu Martin Fayulu ataki cabinet ya bato esengeli babunda na nzela cabinet yango ekenda wapi ndeko merci tango kotuna cabinet ya bato esengeli babunda na nzela na ko répondre o kaka sika oyo tango kotuna cabinet wana ali cabinet ya bagarre ali cabinet ya combat ekenda wapi lolenge na ko eso cabinet ali ezali déjà ni na terrain de cabinet azali ko manier machine na ye oyo ko pousser biso kotinda biso kalate après les 27 ngana ko assurer yo pena ko ebiso yebisa mokili mobimba après les 27 okomona machine ya cabinet politique wana ekobima na balabala. Merci machine ya cabinet politique ekobima na balabala ndeko Hervé Matata toko yana makambo ya sengi boko banga te lelo yo ba proposition ya kulutu Martin Fayulu ekangama ye mona mungongo. Pourquoi je pose ça? Et je pose cette question. Lelo so totali bato baza face na ye, eza bato bako sala politique ya ko accuser bato. To comme en 2022, wabi to ndimi proposition ya sortie de crise, Félix Tshisekedi atika président tina 18 mois, ou ezali tina 2024, 6 mois ya 2024. Et ce qui Martin Fayulu la boy bakola ki sa mokili ete ke moto a proposé que loko yelo metala salinini a boyi.
kuna bokozwa likanisi nini po ti lelo kaka proposition de sortie de crise na tuna date limite ya proposition sortie de crise ezalaka te. Oui, ndeko moni soki olingi kobeta bale malamu soki tobeta bale ngai na yo yebi très bien bato babeta bale bazali bayebi soki oza na compétition il faut obanda nano kosentraîner entraînement ezalaka malamu mpona koganye match donc biso nde tozali awa tozali na kati ya préparation oyo ya makasi nakoyiba mwa question tuni mwa ndeko avana répondre na otuni motuni opesi ngai nakoloba ete cabinet ezali laboratoire tokoboya kotanga nkombo ya bato po soki totangi bajoueur bakombo ya bato bakodébauche kuna politique towana en face ya débauchage biso tozotambola makolo mibale. Nous avons quelque chose où ils ont déjà vendu dans le laboratoire balakisaka na moto nyonso tuté laboratoire ezali wana ba politique ekosala ma politique ya liboso moni awa déjà ba proposition bandi ko kina ndenge ya mokuse proposition ya CENI proposition ya loi électorale proposition ya boyebotie ko ya juge électoral ya armée ya nyonso ya parlement tout. Alors na motuna oyo tuninga mwana mboka tokotika laka jamais mwana mboka ndeko trésor king bukele tokotika laka jamais kotika bango ba franchir ligne rouge moni makambo ko lobaneza ligne rouge. Le peuple est souverain, peuple na mokonzi ya nyonso. Le président Eli Martin Fayulu le peuple mutapesa ke nguya pe pifoana o lelo toko lobela yango na bosiki ke ye moto aganya ki bokonzi po parce que peuple apesa ki. Alors peuple azape moto bakobuba na lokuta te. Peuple a kotala miso mibale awa ndeko Tshilombo soto meki kosala kopelisa moto na voie ya révolution bakozwa pe raison yo moko lobi ke ezali régime ya kofundaka bato ke tala boy biso pe tolingi bamazwa raison sur biso te tokotika ngonge beta ozala président ndeko Trésor King. Donc si je comprends bien idée na bino ezake Félix Tshisekedi Tshilombo akokoka ko organiser le monsieur Félix Tshilombo a organisé l'élection en 2023. C'est ça votre idée. Mais ni faire croire bino wana yena Foude Fayulu que nchoto comme 2023 Félix a organisé l'élection. Ni ne faire croire bino. Merci ndeko tango kotuna motuna na yo. Okoloba ete ni ne ko faire croire biso ndeko Tshilombo Tshisekedi akokoka ko organiser l'élection te. Pour bino boke na révolution. Ndeko tokomona déjà te ndeko. Ngana yo toali awa na kati ya Kisasa toali na kati ya Congo mboka bakoko batikela biso. 2 ans ya ndeko Tshilombo. Yango ekolakisa motakala ya Tshilombo ndeko ki akokoka na ye te ko organiser moponomi. Ekozanga nini pona organiser? Mosolo ndeko, mosolo akoyeba te ndenge ni ya ko gérer mosolo. Mosolo na bozuyali. Mais kasi lokola ye ali incompétent akokoka te ko gérer mosolo na et organiser moponomi. Biso ndeko ndenge na koloba na yo sika oyo. Nous sommes prêts aux élections. Yango komona tolaki déjà lamba ya terrain. Toko bunda na nzela mibale koto yo papier na biki koto biso twali na balabala tango ko grimacer papier na biki koto balabala ko kango kachi yango wana ndena kotalisa yo ndeko to olobi mosolo boko tala na budget ya Congo mais to yebi ke ba nini ba financement musu euta extérieur so ki lelo ndeko Tshilombo anzimi financement extérieur pour organiser l'élection. Wana révolution na bino calcul perturbé. Tendeko. Surtout comme il a 2023 en demi organiser l'élection. Pour la 2023 pas pour ça la révolution. Biso toko fanda kimia te tant que peuple a connu comme eto zela ndeko Tshilombo pour qu'il organise l'élection pour biso non ndeko. Biso to bandi de la révolution. Tendeko Tshilombo akende ke libanda. Libanda ali ndeko Tshilombo te. Outi komona awa voyage atata mo conseiller ko Martin Fayulu. Tango abimaki libanda akendaki ko sensibiliser ba mosolo pona maponomi atikali Tshilombo te parce que Tshilombo y ali incompétent il faut moto amaile lokola Fayulu akenda mobiliser bato wana pour que batina mosolo yo moko yokaki OMS alobaki te na kopesa mosolo te Banque mondiale mbongo ya gratuité kenda kaka bwendeko yango babwe tata mokonza mobiliser déjà to ko kene moponomi ate etikali 1 seconde moponomi ko sale mandeko wana na ko kosote na sire yo ke lelo ndenge to fani ngai na yo awa biso to ali déjà ba homme du terrain to ali dans la balabala Matondo Hervé Matata lelo oyo bandeko ya ngambo mususu balobi pona bango seni esengeli ezala na pasteur
Mukuna tope dodo kamba bango bato ba préféré o bazana seni pona bino bo préféré homme compétent na seni koki ozalana biso ba congolais oyo to yebi Congo malamu moni makambo euti koleka kala mingi te ya 2 jours passés na régime ya Kabila te makambo Kabila ebisa biso ke na organiser élection na 2016 c'était prévu na 2016 et koleka te na organiser une élection a comme na suka sengi esquisse omoni ezali maloba ya politicien nanga ba keno tozo banga élection te aza ko banga yango parce que bilan na yezo kanga eza zéro Kabila ezaki po aboya ko zombongo ba partenaire extérieur mais tout à fait na koyebi mais Félix a ko kipe ko ndima ko zwango mais na koyebi ça clairement ko zombongo partenaire soki ba ko boy ko pesa yo mbongo nanu ya gato na banque mondiale kangi misolo na ye na ko pesa ta ko zulango wapi donc wana motu na photo kuna akambi misolo mabe a respecter article ya constitution te baloba ke il faut à chaque mois, à chaque année, bon réserve à Kambongo, Oyo, pour la économie Goya. Bango ba koti tina réserve budgétaire. Ndeko bachaka maya fufu na liboki ya moninga te. To liboki ya moninga ba sobela rompe ko ngata. Yoko ba mosola libanda. Mosola libanda ko uta na lola. Atambola mokili mobimba pona ko luka ba investisseur ba yate. Mosola ngo libanda ko ya ba investisseur ba yete misole Goya. Il n'est pas sérieux partout dans le monde, ba yebi kaza sérieux te akoko kate misole te. Heureusement ba sango ba yebi c'est non. Ce qui mboka ezangi mbongo biso to kofungola caisse na biso to pesa mboka mbongo pour notre sélection merci côté wana to kolongola makambo tuni ngai IDPS a kolota il y a un jour passé awa volonté à Kabila au sang na malonda te tant Kabila poni malonda peuple bimaki na nzela to bimaki na nzela te nani asala ke malonda baloba appartenir na passé lelo ezali peuple te ndeko king ko bosa te ke peuple azali moto oyo azali souverain yende moto asimbi mboka bato bakendaka na bazaba na misala kala mingi te histoire ezobetela biso awa ke Kabila ponaki malonda biso to boy mais biso to lobi bo clairement ndoto ba kolota mukuna o bazoluka bacha wana est-ce que mutu mukuna tangi kelasi c'est un boxeur qu'est-ce que parce que c'est ni ezali ndako eza trop technique na eloko eko boma congolais bolingi ka kelasi mais pour kamba seni il faut na technicité wana ya kamba ce sont des calculs mukuna azoko kana ko tosa na yebi ko calculer te azoko kana ko tosa bible te auti ko violer awande ko yebi yango malamu a violer ba kotisi na boloko ba bimise na bondeko ba kosela ke maka ba kosela ke maka ba bimise na bondeko na tribu moko azotosa na no biblia te auti ko violer awande ko et bon constitution à côté ça mon ndengeni et si yoka muku na sala 5 minutes azolo ba français muku na soka lobi 2 mots français linga le tangama ekota chiluba les mots français linga le tangama ekota toza na posa na seni muto za kuna za patriote toza la intellectuel mais intellectuel na patriote toza posa na à la fois les deux à la fois il faut à la patriote à la paix intellectuelle parce que ça va donner mot technique et l'homme qui craint Dieu comme pasteur Mukuna ou encore de Kamba topé wana pasteur wana musu kombone nani tangu na lobia to ebaka déjà géo ndeko na troisième pasteur musu kombone nani Kazadi oh yazoninga bazoninga ba memaina ndenge ya kimbangiste bazoya ndenge ya confession religieuse kimbangiste to yebi makambo ne sona to comprenaka bango déjà ko banga tangu balongoli sonika futa bache dodo kamba place to yebaka déjà yango to yebi ke bakokende makambo ya dodo kamba ngana yebi malamu soki ayebi ngai tenga na yebi malamu ngana yebi tellement malamu dodo kamba zali moto oyo abanda ko sangana na les faits avec Kalala wa uti ko kotika biso na mokilo pe à son âme oyo des res mémoire mais dodo kamba zago yo sangana wana un pasteur musicien et là telina no rota la mobo na moto za sérieux mais c'est pas interdit qu'un pasteur soit musicien Mike Kalamba yaza pasteur yaza musicien mais pasteur Atops yaza musicien mais pasteur akola ta dongi pasteur akola ta dongi est-ce que wana c'est fashion est-ce là ezali au sérieux te papa tolingi te ba ventir oyo ya kotina biso bato ka di masoi ka za di bato lokota na diaspora wana o ba yena ya ba komisi na confession religieuse to yebi ete papa bato amayele bazana kati ya Congo méritocratie soki to bito tala malamu otuni ngai bato lolenge ni na lobi na bato ne sotangi wana nani akokana na cardinal Mosengo azali te soki to tie pena totali pena na biso mibale yo lingi de cardinal Mosengo ndaka mbaseni otuni ngai bato na kotanga bato te na kotanga bato ndeko cardinal Mosengo soki to tie wana nani akokana naye azali te Denis Mukwege oyo azali docteur prix Nobel de la paix
à ça la fierté na katamboka pour ne citer que cela baza bato mamala makoka mabe pour na katamboka toke na bosolo parce que ce qui totiki bosolo ezate na seni to kozala kaka esclave ya bato pe komboka kotambola te Rwanda akotambola likolo na biso pe akomatela biso tango nyonso ndeko foyeba politique ezokende nzela molai ndeko na ngai to yeba to sola mana ndeko na ngai awa to koloba boye mbilinga ekokotela bango na kati ya union sacrée bazana no ya kolala bazoyeba te babandi kowela suka nango bakoya kowela bawela na poste gouvernemental esili nano wana te suka nango bakoya kowela candidature ebi baosala ndeni bati likobo tango loba je serai candidat tango ndeko bemba kolobakela je serai candidat Moïse na kwana bi je serai candidat afin l'IDPS eza ballon troué ekotikala yango moko Félix ozali sous candidat te mais ozali candidat pendant que kosoye pesa deuxième mandat de kosoye pesa ezopesa deuxième mandat. C'est-à-dire, une fois, deuxième fois, c'est acceptable, mais troisième fois, on est au moins que distraction bazan nango wana biso to ko beta bango na maponomi pe na nyoso biso tango bazo la biso na terrain to ko beta badada to ko sala nyoso tout en tout cas ndeko biso to se préparer en conséquence na makambo etali seni na ko pesa ka licenciement pour na ko lobake on n'apprend pas les dada au sein du léopard exacte oyebi seni te obanda ko apprendre na léopard on a pour to gagner to tia babito gagner coupe mais yo ningo yo ko la jonglage na lobi ba mukuna badodo kamba baya ko la jonglage na kati institution monene ya mboka bongo peza etoni na technique makasi na kuna eza lokuta IDPS akola IDPS atika na nostalgie de bona foyeba atika na nostalgie que ndenge to bunda bitumba biso nyonso ensemble IDPS yango wana tina moya lelo IDPS ko ya kobunda na peuple c'est IDPS abendani akeko sa buzoba na mbongo mboka askoke peuple akena ndenge na ye akobunda siko na vrai peuple congolais. Et puis le Congo n'est pas le 10e, n'est pas la 10e. Fou de Fayoulou, vous êtes d'accord na Hervé Matata, Denis Mukwege, Cardinal Mosengo, Bakoki Kozala Bato Bako Kambaseni. Uta kona répondre na motuna wana na kozonga moke ndenge ndeko nango koyoka Hervé Matata kobeta mbela. Oko lobela komo ya mukuna awa. Ba mukuna wana bakadima bakazadi bakokota lola te. Moto lokola mukuna koki kokota lola te. Pe ali na compétence moko te ko gérer seni ndeko. Eloko ndeko Matata alobi awa ndeko. Biso uta kala tango koyoka tata mokonzi aigle supérieur akoloba ete alobi pona ngai na ali prêt ya ko présenter candidat sika oyo balimi balé. Atangela o bango ndeko. Non. Bali ndeko docteur Mukwege pe bali na ndeko Mosengo. Oyo koyoka batata wana. Mosengo on dirait ça na passé mo ya bien te po batu balobake. Mosengo abebisa na 91 na conférence souveraine. Na lokuta monene lokuta. Ndeko, yali lokuta monene. Wa peka lokuta ya bango monene. Na koloba no sika oyo. Tango yo koloba ke non ndeko Mosengo abebisa utakana. Être okoyeba ke non ndeko Mosengo. C'est ce que le gens de l'IDPS disent. Non, l'IDPS souveraine et l'IDPS ezali na koloba no l'IDPS ezali oto kobenga union sacrée association de Nyamulende et de Hutu. De Nyamulende. C'est une association de Nyamulende. Tango ko komba ba Nyamulende, balaka bilongi mabe, balaka bato lokuta, balaka bato ngo ba créaka makambo ndenge na bango, ba ko banga nde élection. O eloko ngana koloba no ba ko banga moponomi. Ndeko king, na koloba no sikoyo. Pe na koloba na ndeko mukuna, na koloba na ndeko Tshisekedi. Chilombo, na koloba na gouvernement na ye, association de Nyamulende, na koloba na bango kaka boye. Ata lelo o ba tie élection lobi na tongo ndeko. Fa lo beta bango. Ba ko zo ba bulletin de vote ba okino ko bwaka mbango na fleuve na océan. Na koloba na ndeko. Po ko mona na bato bakufa, na ba aveugle, na ba koka, ba ko ya ko voter fayu. E ko zala somo ko zala pesi mbwambwa boy. Il faut tout na bango, ba ko kamba mboka. Uta ko babandi bazwa ki bokonzi ya moyibi, bokonzi ya peuple ako souffrir na courant. To ko lobela yango te, to ko beta ka masolo ya seni, masolo ya Banyamulende wana. Ma yezalite peuple ako souffrir ndeko. De ça mindembo peto ba te uta. Minembo ndeko tika na yo, ba juela biso Rwandais. Bazwa bourgmestre Rwandais batia na minembo. Ndoko yoka kuna bateka dossier ya minembo, Chilombo akima yango par rapport à yebi que non. Tata na ye mobali na ye kombo na ye Kabila. Ngulu ya mwasi na ngulu ya mobali tendeko. Ngulu ya mwasi Chilombo. Ngulu ya mobali Kabila. Tango atie Chilombo zemi aboti cash na FCC union secret. Oto ko benga association de Nyamulende.
na koloba mingi te na lobby pesa bango kaka message. Hervé Matata lobby batu bakizaki ambongo kozala pour Marthe Fayulu mais lelo ambongo asengi ba candidature nyonso ekende na assemblée nationale tango tobi que Kulutu Fayulu pona ye réforme institutionnelle il faut ba créer groupe moko ya ko réformer institution oyo kozala libanda ya assemblée nationale oyo ambongo akosala azana nzela lobby ekobota mabete to oyo bino bokosala ndeza mabe lokola mokolo. Oui ndeko on a koyebisa to yete on a plateau pour na kofinga ba clergé catholique bien une ponga pnaza catholique na kofinga te beaucoup de respect pour baté ya kabiso mais alité pour na koloba ke to tozo ko ndima lokola liloba ya nzambe alléluia amen te na moment oyo to ko kabula vie moko te pourquoi ndeko na ngai kingi parce que erreur oyo basango ba reconnaître pas malonda que nous avons commis une erreur ya ko beng sabato déposer ba candidature au moment fallait qu'il tout ça la réforme du bosso donc erreur ba reconnaître pas malonda ba bandeli sur erreur wana tango comme na suka ba dribbler bango ba protestant ba sangani ba beti ba pesi majorité na ngambo ba tachilombo après bien ça erreur ba retirer signature donc OK ba ko juger ba sala nzambe te tika nzambe mo ba juger ba sala na ye. Ce sont des hommes de Dieu. Na juger te ba zu recommandation de ce que ba sa bongo pour Congo et bika. Na solo ba malamu makambo eza lobby a watan ba ponaki malonda. Ba kendaki ba sala ki be dépôt ka. Oyo eza lokola deuxième mi-temps te ya makambo dépôt candidature. Ya liboso oyo botaka malonda. Ba kendaka ensemble avant que ba sala réforme. Tant ba koti kuna ba eko jouer bango. Ba jouer bango l'église de réveil na ba église pote o sonia le kana te va loba mingi. Abenga mo ba lokuta. Ba église de réveil une église de protestants qui mbangi ba sangani ba tourner na ba tourner citation ba bimisi moto ya Kabila ndenge mo ba koluka ba bimisa moto ya Chilombo ba rouler ba sango erreur wana ya passé wana ba kokena ngote elone ne ba osenga ba candidature n'importe qui royo na confession kingandi ki ngapi na za catholique na koti wana na bimi wana ba koyamba ba candidature na moto nyonso to ezale loko oyo esito mona ki ototi ko mona na malonda donc ba perdre tenter biso na bango tozo kanate sika nini tozo kanate sika oyo biso to lobi to kondima réforme mon côté oyo ekosala na kati ya parlement. Pourquoi? Parce que parlement wana ezali parlement ya solote ne bandeli nango ezaki fabriqué banda dans la volonté ya Kabila lelo boye ba sombi yango na misolo pati lombo donc parlement oyo toza nango député azana parti opposition mais député mo azana majorité dans la parlement lo lenga mo et ça la makate c'est inacceptable na kati ya loi ya mboka na biso cour constitutionnel akoti makambo na pa lo biso ote député soka longo kuna ina nyo sacré za idée et ça na parti politique ta okene na epe kuna de cour à côté li déjà Chilombo siko ba institution ya bongo biso kamata maye le pena ya malamu boy ça c'est jeter l'intelligence de tout par la fenêtre wana ezali ko boa kamaye la moninga na fenêtre to koya na mwana te biso to lobi ka consensus moko te ko sa ba kata ba institution ya boloki ya bandoki oyo ba ko somba député na mbongo mboka to ko sala yango libanda na terme ya dialogue ezali dialogue ya liboso te yo Chilombo ya kaptinda ba bato na yo ba négociateur na yo ba kita na kati terrain biso to ye wana ba partie civile tout sangani wana to bota mbuma malamu pour congolais akamata zwa bokonzi ya malamu pe bongisa vine. Merci beaucoup Hervé Fodé Fayulu liloba ya suka na numéro de téléphone après motuna oyo na kotuna yo lelo oyo to komi na 2023 comme un coup de bâton magique comme un miracle élection et salami bokolobani. Merci ndeko na motuna tango kotuna motuna ako répondre na bokebi nyonso obi ke soki to komi na élection oui to koloba ete parce que ali komba o tata mokonzi abundeli bango balobi glissement biso to lobi que non pas de glissement to kolingani élection parce que bo kanisa ke akokoka tende révolte ça ndeko to lobi te que non de cochino oui au lieu lobi yango akokoka te parce que ali incompétent kasi na voya tata mokonzi ekolo o ya kobunda sur le plan national et international à lobby était pas de glissement mais pour nos mesali yo qui église catholique respect na bayiba sango na bayiba kambia o bako kamba bangombani ya kati ya Congo ngana ko salie bango kasi na ko senga na bango
bazala na ligne ya ko sauver mboka mboka kende liboso élection ndeko ezali bokasite ya tata mokonzi ekolo kulutu Fayulu Madidi nde alobi ete Tshilombo koki te kosala glissement pas de recensement tokende nanu moponomi kasi avant tokende moponomi tojonga nanu na bareforme nde kopesa bokonzi ya bakambi oyo bakoorganize baélection moponomi ya solo oyo kosekisa peuple congolais ekopesa bayi bakongomani koseka. C'est un peu ça ndeko. Merci beaucoup. Numéro de téléphone. Numéro nanga ya téléphone ezali 085 049 81 01. Wana okojwanga ifude Fayo. Hervé Matata. Lilobano asuka numéro no ya téléphone. Oui ndeko vanana ko ya liloba suka te poto komona na to sola sur la mission kasi. Ndeko nangai avant na loba bongo nazali ko yebisa bato nyonso surtout bazo kolanda biso na libanda pe na kati ya mboka que le 27 au samedi, tozali na mama na manifestation. Tata mokonzi ya ekolo Martin Fayulu akotelema liboso ya bato na meeting populaire. Akoloba na triomphal. Biso ba eto koloba ke togandaki 62% et kozala malamu tozala na ebele pour démontrer en face du monde que biso nde togandaki maponomi soki toza muke ba koseka biso. Alors pour la mobilisation et salami mais déplacement mobilité ya ma membre pour atteindre tibisika oyo ba meeting ezali pour kozala triomphal. Donc kolongwa kingasani maluku wapi bato nyonso nga na kambaka wana kolongola bango bisika te kokende mona triomphal ezali distance to kosenga na moto nyonso malamu oyo alingi résistance alingi makambo ekende liboso atia maboko na kati ya pate parti politique ezali parti oyo eza bitumba ya Congo ezali bitumba ya résistance ezali bitumba ya parti te ezali bitumba ya résistance moto nyonso oyo amoni keno aningaka résistance parce que la résistance yango wana ezokende kolanda bisika o masolo malamu ezali moto aza makambo malamu tolobaka yango tata mokambi ya ekolo biso moto tiaka biso peuple Martin Fayulu biso moto tiaka wana kende bo trahir biso te bo trahir biso boye bien très bien na triomphal kaka esika wana tokende swango tokosenga bino tozala ebele koleka ebele okosunga biso na moyen financier okosunga biso obengi bandeko na yo oyo ya Kinshasa mobiliser bango yisa bango ke boza la paix belé na kati ya meeting wana et ko sa biso malamu numéro de téléphone na biso ezali plus 243 81 59 28 392 plus 243 81 59 28 392 18 la résistance de la Tchangou. Hervé Matata, les cordons. Merci beaucoup. C'était Hervé Matata, le grand résistant de la commune de Tchangou, leader ya Tchangou, accompagné de Fayulu. Lui aussi, il était le président. Et c'est toujours, toujours na Mikondo, le président du parlement debout ya Kimbatseke, Bangoto Baza coordonné, na kati ya grand équipe ya Hervé Matata et Ngaya Milo Trésor King Bukele. Il est Mukwa Congo. Mwana ya Congo, Kolo Congo, Tozali, ndenge tozalaka, ndenge tozali, peto kozaka toujours. Merci na bino nyonso bolinga ngai, merci na ba mama, ba papa, o nyonso ba soutenir Trésor King Bukele, merci pe na ba o bolinga ngate po na ozalaka kaka. Na viva po na bino te po na Nzambe mokonzi. Ju Nzambe ndo olinga ngate nde na ebite na timbo alibulu na kunda. Po ata na kunda mina sa mabele na ye, mokilango ya bino te mokili ya Nzambe. Ata moto alati bilamba bobanga te suka se kolongwa poso nzoto nde elongwaka te. Ciao, tokutani mbalasi.